ya Congo Lokole News.com. Lelo Congo Lokole etamboli na ba famille ebele kotuna bango. Ndenge ba parents bazolela ba famille ebele bazolela kie. Batu ya poto ba diaspora bazosalisa bango lisusu te. Ndenge ba bande kosunga bango liboso. Ezalaki na chaque fin du mois au moins ba $500, ba $1000, ba €1000 ezoya. Po basunga bango po crise eza makasi na kati ya mboka. Mais lelo bazo remarquer que bazo sunga bango lisusu te, mbamsusu bakoko tindela bango 100, mbamsusu 50, mbamsusu pe ko yate, mbamsusu après 2 mois, 3 mois, au moins ba yeko sunga bango. Tozo ebate crise. Ezaka awa na mboka na biso bien crise eza pe kuna na poto. Tozo comprendre te yangwana tozo tuna toyoka population ndenge koloba to ba pe ba famille mususu pe ndenge koloba donc diaspora ezo sesa susu ba famille ta 100% ndenge zaki liboso. Toyoka lokole ya bana mboka. Mbote papa. Mbote mama. Bandeko bazaye kolela mingi balobi nini ba famille awa totali totamboli totuni bazo bakenini diaspora bazo salisa bango lisusu te ndenge ezalaki liboso. Liboso ezalaki bazo tinda ba parents ba famille mbongo mamsu ba $1000 ba 500 ba 200 lelo omona ekoma ba 100 ba 50 donc na souffrance eza na mboka na biso donc ekomi passe sikoyo ezosala mabongo mpo na nini yo mpe ozovivre wana bandeko na oyo ya poto à 100% bazosunga yo te. Oui, merci mingi mama motuna likambo bolobi ya bandeko na biso bazalaka na mikili ya bapaya kuna. C'est vrai par rapport à bambula eleki na bambula oyo tokomi lelo malisungi na bango eza penda lisusu ndenge ezalaki te. Bon, biso ba etolandaka mwa makambo yango toza mwa informé toyebi ke crise eza makasi pena na Europe. Ba misala eza lisusu te, ebele baza kuna pe bomoni boye asalaka lisusu te. Crise eza tellement makasi yango moni moyen pe batinda mingi ezali te. Lokola nga moko nazali awa boye nasali presque une année que nazwi mbongo ya bato ya poto te. O liboso yaki soki nalobi kaka boye pa okaka zela 2 jours tozotinda mbongo me mbongo penza ezomonana te. Eza di ya situation ezoleka kuna. Deuxièmement bamisusu mpe baza na bango na mbongo baza na bamoyen mpe me viba makambo ya politike eleki awa na mboka na biso bamonaka lokola ke biso tosalaka eloko te. Alors olie bakontinue koyede biso mpo bazo ede biso na mabe biso bato tozawa biso tobunda mpo na mboka tozobunda te. Alors yango wana mpe bamisusu mpe basiliki na ndenge na bango bakangi bakanda donc balingi kosala eloko te obenga naza na mbongo te. Mais en général, les a dit la situation ezoleka kuna po bato yango ya libanda ebele. Tozomona bango ndenge ba combattant par exemple. Bakangi ba musicien do ba musicien bako beta kuna te. Et na ba revendication na bango bazosenga nini? Gouvernement na biso actuel, il faut elongwa. Mais ce qu'on bazosala wana eza pona molamu ya mboka. Mais oui, quelque part, peut bazan raison na bango parce que bango batindaka ba mituka na bango ba biloko na bango ebele. Douane eza douane la plus chère au monde. Bazan ba avantage moko te. Baza pe na ba raison ba revendiquer makambo susu pe komaka likamuke wa soki mutabeli mbangu ubengi poto. Mutakufa mbangu ubengi poto. Mais tozomona na poto yango ne sungaka biso mingi na bamatanga na ba fête na mambo ebele mwa code oyo yaka na bambongo ezo uta poto yango ezo sunga biso na bamatanga au moins na matanga ya bana poto ezaka likolo mais so boza na famille na poto to motekezaka mawa trop. Bon, ezalaka nango soki pe boza bokoza pe na famille na poto te mais awa pe boza bien organisé. Ba organisation comment ba famille omoni basara mwa batinsani na bango basara mwa caisse na bango. Omoni aka problème ba recourir na caisse na bango basali. Ba oyo pe baza na bandeko na bango na poto basungaka na bango matanga bango batikali kaka mingi na baka wana. Ke Parce que pourquoi ba osunga lisusu te après? Ndenge biso tozo comprendre ndenge na uti oloba wa tanto ezali
situation ezoleke pa na bango kuna bango pe crise comme kota en Europe si vous avez bien informé boyebi que crise koti en Europe ba misala eza lisusu te ba moi ba jeune bango wana ba bendara balar hein et simbara lisusu pe te mundela sa timbeli ba tio nyonso donc entrer comme muke yango bango bazo bunda pour que biso koto politique na biso ezala bien po batu na bandeko na bango pe abako salaka po bango pe bazala calme ba s'organiser na makambo na bango bazana ba charge na bango pe. Merci papa. Effectivement lobby bien pour na batu o bazakuna babande ko tinda balar siko balar ezoyati on comprend mais elo mokaka est-ce que vous permettre ngana tena reprocher moi que pesinga mbote motuni ngata kombote nini te mbala mokaka bandi ba mona question Problème est loba kombo na. Kombo nga c'est Serge Biaya. Bon siko mususuni. Na continuer nga. Continuer la question à poser. Problème c'est passé zanine. Tozali non d'abord Europe, Afrique toi-même culture te. Wana eloko liboso. Eloko mi balé oyo bango bazo mona na poto. Yango te obiso to mona na kini. Mais eloko moko zo sala erreur e bande erreur pour nanini. Nako ba erreur a liboso e bandi na poto bango mo. Excès ya ko bercer batu ba na kini ko mesanisa bango. C'est pour cela bazo en logique. C'est normal. Bango ne ba mesanisi bango. Tant muto ke luka pas pour na famille élargie. Akeluka normalement pour la famille y moko na mwasi na ban. En principe c'est ça. Famille deuxième famille ana et ya capri. Mais les loyo donc ça veut dire comme si so comme na poto donc aux aloko là au comme na tout. Oh c'est le contraire et pas mundele c'est le contraire. Mais bino aboye ba wana te bino comme eloko oyoki mutu passe au bengi poto batinda mbongo. Oyoka boye maladie, oh liwa, oh na lekili bumu pasi. Oh nini nazobela oh matanga oh fête nyonso ka poto yon pe bango pe batali sima babi ke non tokanga na maboko totika na bango pe baye banani ko luka non wana eza nango normal on comprend mais bango nemba mesanisi biso erreur eza ya bango eza ya biso bakinoa te bango soki mutu pasi na sengi apesi lobi na sengi mbacha pesi lobi kuna sengi na pesi jobe na osenge kaleso ne fa pesa ngai alors na comme le roi moi sinaiti mais soki ke no asengi na lakise ndenga roloba est-ce que lobi su na osenga na tout non question faut eza bango mo kuna po bango bazo lakisa batu ke kuna eza danger alors siko yo yebisa ngai ngala openser bango ne mbasali ke no bakino batika la bongo mais ce n'est pas que nos kino ne sont pas tikali bongo. Et la vie ne faut pas te rêver qu'à Europe. Vie il y a les ali vie au muto ça la rapport muto il faut ça là. Donc muto ça là, c'est ça que nos muto s'en sortir. Bon bah tikala baya na poto, on reste avec ça. Faut il y a baya na bango wana. Merci papa. Ah merci maman pour la question. Isolo na to remarquer ngo. Pas c'est côté makasi na poto. Poto eza sundenge ezalaka te nde toyebela te zompone na biso moko kutu tokoma baye okende bapoto yango po zomona liso eloko malongo eza kuna te yo mpe bandeko nao bazosunga o te bajaki eyewale bazosunga o te pasi ekoti papo ndenge nga nayebaki nao nde basere bakotinda bambongo tozozwa bacode chaque fin du mois mbongo so bozwi moke eza ba $500 zomona botinda bino mbongo za msubo futa ndako botinda mbongo bolia makambo ebele kolata na bino boza surcharge na mabongo na bango mais lelo ekomi tout un problème pose ata kolia pamba o abingi ata bozo code yango mais comme problème ici so bingi kali o tenga pe boye ba problème boye ba komika ba explication mais bon bah moni peut-être so bazo tsunga bino ba comme ça bino ba fene ya moi boluka misala exact bazo like ça bino denga kolo ba mbisi bien ndenge nini ouais quand on a pesé en sens on est bien
kino toza te tokomi sundini totalela ka bango ya problème kaka bango banini baluki pe ba meka ko frede muke ba serrer moi muke peut-être koza cadre wana ba serrer moi muke po biso to luka to revendiquer mboka na biso to bongisa yango po kino okosa mo musala ba futi mbongo oyebine okosokupe nango okofuta ndaku na okolia obando sala mamunyo surtout na famille na yo oza mso comme na 40 50 oza chez ba parents ou oza chez ba famille mbongo utaka na poto batindaka mbongo na poto bino bolia ka wana ba futa ya bino banda ku wana na basi na yo na bana na yo musala ezate za sens te za bizarre alors il faut bango père mo ba serrer moi muke po ba meka ko faire travailler biso mutu e ba kino mutu il faut travailler na mutu kinao. Mais ko serré wana eza bazo serré po babongisa mboka babunda po na mboka to kende liboso to koma pendenge bango baza na poto ou bien ko serré wana bazo serré ya ndenge ni place wana ya nolanga malamu. Serré wana eza pona ko lakisa mutu te na ko pesa lelo lobby yo moko il faut se débrouiller lelo ko zwa ba ko lakisa yo ko loba ko pêcher ko ba pesio vaut mieux ba lakisa yo ko pêcher qui n'ont pas payé tout le temps. On a sens moko ya ko travailler biso moral qui non mboko il faut to bundela ngo il faut to travailler il faut bosser bango ba ko aider moi problème ko zala ba aider moi par na bango mais eza 100% net to tikela bango mamunyo surtout na 100%. Mais bango kuna ba brosaka dur les kabiso biso awa so hotel bien mo to za ba fenea yango moni ba bendi na nzoto sima batana biso moko to bunda. Congolais so abimi libanda aza un vrai bosseur. Ozo mpona. Izalo wa mwana so aza shiba parana akoma aka apparaître. Ozo mona. Oh, soko oza pa na mutu mususu oko travail trop dire. Ne baza kuna ba travail, biso travail te. Biso travail te. So tay misapi na bango maboko na bango. Tanga kutu maboko za pete. Mais so ozu mwana poto mo fandi baza na mbongo mo simbi maboko mo senti. Basala ka boye basufra fort. Nyo surtout pour na wede biso bango pe ba komota mais bato ngo pe to eda bazaka ba paraisser basenga kaka kosenga kaka to comme ça ngo ba inapte faire moko serré pour nini ba meka pe ko débrouiller ba pe o luka vina bango zo comprendre oboti mwana moko basungi bon mi balé basungi ti ozo continuer ka boto kona bana 5 ba idaka yo kaka 10 ba idaka kaka même je serai rapide. Merci papa. À première vue na ko loba d'abord habitude bato à Kinshasa bazwaki que moi likambo muke mwana kula mwana abala nyonso ga poto ezai d'abord eloko e bana ko s'étendre na kozala fainéant pour na famille en toza 70 millions d'habitants. Combien de gens ont des frères en Europe? Baza muke lelo soki ba diaspora bazo boya kotina parce que situation économique en Europe comme difficile. Ba kopo babanaki ko sala en Europe ezali soute mundele afongoli misu ebi ba circuit nyonso. Siko biso ifuto sala ni. Futo luka to travailler to luka ko penser ko réfléchir. Est-ce que na kozelaka ndeko na poto to na zelaka na benga na téléphone. Ba famille mususu. Western Union ebi bangote. Soficom ebi bangote. Mais bangwana ba viva ndeni. Lelo ba kufela ba viva basa ndeni. Lelo ba matanga koma feti. Futo tina batina $5,000, $6,000 alebo lambi. Et ce qui est grave, même batu mususu wazoloba to kendeki matanga na bango to liakite to melakite. C'est matanga ba kabola kamawa to ba kende ko fete. Moto aye ko kabola mawana muninga azozela bale isaiba melisaye au lieu d'apporter assistance à Mouto Akoufeli. C'est pour cela que lobby, si du moins bato poto bazoti na lisusoute, diaspora zoti nate, peut-être ba difficulté économique en Europe, parce que biso ato revaka, to kanisaka Europe, nyon se zakaka bien, babola bazarate bato basufra bazalakate, to kanisaka en Europe, so komika lelo, ale mbongo bani kokota na poche. Alors, ndenge moko bango baza kuna mais ana Kinshasa toko remarquer mutako kabelo pe $10 mais na poto c'est difficile bango batu baza mande kwa na poto mais so bazu décision ko freiner pour ko pousser biso to travailler
travail mingi tomona kaka osala na ba bureau mundela investir toza na système ya kozala kosa société na ba domaine na biso mike mike ndenge musée alobai organisez-vous biso kaka tendance na biso ndeko apesa ndeko asalisa après ovimbani awa olati anga naza bandeko na jika meki jika na yo yango tozo se retrouver na ba difficulté énorme batu musu bazo uta bazo kende Équateur kosomba kaka mbisi ba mucheche ba suye mais après quelque temps atongi mo étage na kuna bolobi muzitu mutatongi donc nous voulons pas travailler c'est ça le problème ba faciliter abisoté il faut qu'on nous apprenne à pêcher et non toze la gambisi. Merci papa. Bon, en fait, tu peux pas comprendre. Les gens n'engagent moko na koyi pe kozong c'est la question à kolobake. Biso toto kona na kisasa. Et là qui sont na vandi boye na bi bon ça va. Congé R par exemple, il y a na tokangi congé na classe. Na ke pas oncle kingandi na on n'a pas oncle wana ti mikolanga. C'est jour à congé aussi là. Oncle azui a selinga il va rentrer scolaire, a selinga biloko non soit mais c'est pas le cas na moment où tu dois vivre. Donc il faut pas comprendre que même na poto même en Afrique donc crise est mondiale et à côté na biso en Afrique tu dois vivre vraiment te pour nini de là nzambe ndenge asala biso ba africain batu ba indo tozaka vraiment na ba divergence mamba net kolia ba nini te nyonso to se présenter nango ata ba lamelo 23h okolia déjà et soma déjà et mesana mais bango na poto basana ba régime na bango faut ba 12h koki aller ba nini ba de donc biso pe futo comprendre que bango pende ba kena kuna ezate ke ba kena pa ba tata moi so ba mama lekite ba kena musala oyo lelo ko simba soit tu peux ko simba te banda ko simba yango moni loboko ezalaka moi ebele lokola pezo simba te loboko e diminuer to kondana vraiment bango à 100% te po baza pe ba to raisonner tu imagines que ndenge ezana biso to vana kisasa na yebi na ngate mbula na futaka pako na yebi na ngambula na futaka mususu ba mai na mbula nini te na yebi na ngape mbula nini te ona yaka boye na temsi car na parking na futi mais bango eza moko ya ba réalité ça dit quand tu loues une maison tu dois payer na ba taxe na mamuno surtout ba tino na cadre no ba contrôler au futa ba taxe parking au futa téléphone ba biloko tout wana donc au monique charge n'a pas comme vraiment saturé moyen basa na ba possibilité bazaki nango na kala que non au vandi boye la fin de l'année aux mois 20 €, 2000 €, 3000 €, oye otinde na batino bazwa donc en tout cas vraiment to ebi keza nango pasi na gondi matin de konanga na poto atinda na ba $50 dans pasi mais faut to la kana compréhension to comprendre que non bande ko na et surtout kuna na Europe to ebaka kuna neti sikoyo na si mama journaliste otana kata oyeba que non avion munene Boeing emeli ba chinois soki 233 bani bilo kuna ezape moko ba crise pour eza compagnie moko oyo et ça la commerce musu monde entier do ba bilo kwana nyonso surtout photo chango na mutu ke non monde eza ndenge za ki liboso te monde ezo évoluer makampo évoluer yo pe awa tozo rappel na idée que non na vandi bo ndeko na ngapa na poto pour na sale plaisir na ke libongo na sombi mitati ya banini ya bambisa okauka mayebo banini na sai dépense ata $300 ni na frété et ke na poto pour mutuana en retour peut atindela yo kozela ka te que no batindela kayo pour mutuso l'accident premier pas deuxième pas mutuana pas au cancelo que non te ndeko nanga c'est ça en Afrique pas ces aliments na moni coller ou Afrique wa mutuana fois à la démon pour atindela et le côté attention continuer l'autre mais au moins n'a pas l'action volonté mon beau et ko permettre ni relation à bino ezala vraiment en ndinga bien. Merci papa. Oui, merci monsieur madame la journaliste de m'avoir posé cette question. Je m'appelle d'abord Mukumba Kasongo, Emile Zola. Bon, j'allais répondre ceci. Nos frères qui sont à Porto, nos frères de diaspora, ils peuvent être en Espagne, ils peuvent être en Paris, ils peuvent être, disons, en France, en Belgique. Bon, il y a des pays qui ont une crise là monétaire. Il y a aussi des pays qui ne sont pas dans cette crise-là. Par exemple, moi, Emile, j'ai des frères qui sont en Espagne. Tu sais, la vie de l'Europe, c'est un peu difficile. Les gens qui vivent, qui ont longtemps vécu en Europe, ils sont en train de traverser un moment fort concernant les taxes, tout ça. Ils sont en train de payer n'importe quoi. Même pour se tenir debout, vendre quelque chose, il faut payer les taxes. C'est contrairement ici au Congo. La raison pour laquelle vous verrez que vous allez constater que vraiment, les gens qui habitent souvent l'Europe en général, ils ont une vie difficile parce que
ils ont beaucoup de choses, ils ont beaucoup de taxes à payer. C'est contrairement à celui qui vit par exemple en Espagne, qui vit par exemple où en Espagne, non, au Canada par exemple, au Canada. Alors, je peux te dire que là-bas il y a un peu de privilèges. La raison pour laquelle il y a une petite différence là, ce n'est pas un cas qui est général, c'est particulier, surtout en Europe. Il y a des artistes, des musiciens, des joueurs qui fuient en Europe compte tenu des taxes. La raison pour laquelle si vous avez un frère qui vit en Europe, et sache que, bon, pour inviter la famille, sa famille ici à Kinshasa, il leur semble difficile. Merci. Pona yo bazo sunga yo. Bon, nga d'abord nanu ata ba semi pro azalaka. Donc ezanga na bundaka. Donc mutu pe sengeli fo yo moko pe nano bunda po tselika pe na mutu. Eza pe baza pe batu potongo pe totala pe na bekato omona iba ope bazo souffrir bazali. C'est pas rare ko fana rara yo fana yo ko tinda ba wana na poto ozo likia na nyonso tindela ba kuna na poto batindela ko ka bambong. To boité. Bon na ndenge ta makamba politique ndenge ndo lekana mboka ba diaspora pe ba koma moi bani mais c'est pas dit aux horaires ba koma nini lo bato yo ka ba koma ni po ba diaspora pe mo ba obundela pe biso po na mboka. Bon bazo bunda me bango bazala bango kuna bazo bunda me ko bunda ngo sukela ra bango kuna. Il fallait ba bunda pe awa. Ba ye pena bango to ye biso ba diaspora to ti poto bunda pe po na mboka. Bon ba isukela bango ra kuna. Bango baliana bango bambala bazo me ba bunda ka pe to mona ba komi pena tawa. Kotina mbongo me ba otindela bino ba mbongo. Kotina mbongo za ba famille batina ba mbongo bazanga ka te po to mona na western nyowa ezaki ba plein awa. Batina na bango. Mais ba bunda ba koma tawa. Te biso pena to ye ezaka te kaka kuna ba karate ba ya pena tawa biso to ya ko babi concertation les gars qui a bien bani fallait pena délégation batindi. Bon, biso toye pour na mboka to mona ke ndenge to marché boye ba lobi pe oya bango mais to mona bango te bango ka ba osuka na poto kuna nité ba ya ka pe awa mais to senga bandeko na biso oyo bazaka ka likiaka ka ba ke na tuta na ba western pour na ba senga ka ba nito awa pe ozali bunda bango pe kuna ba ozo bunda to mona ba image biso tala ba TV se mona noir ndenge zo souffrir pour zo mongo na poto azola muka 4 ko tambola ko luka pona luka kaka mwa mutiana o batoke na otunisa ba wana ba western mais to senga ba diaspora ba bundara toujours pona mboka mais ba yaka ndetya ba yawa ba lobi ba besoin oyo ba monaka mabe na mboka na biso libanda po esunga biso to tika pe ko déranger ba otutana ba yo ndeko lobi nini ngai koto yo te donc elonga na senga pena yango na ba yaka ti awa ke na place ba sukara kuna. Tokomi na suka ya reportage na biso. Na pesi merci na mama Gidi Bisengo. Ye mtaza ADG ya Congo Lokole. Ye mtazu ba image oyo. Na pesi merci na Patrick Nsala. Yende mtu ya monte yango. Pama, papa boyoki. Ndenge ba parents bazolela. Ndenge pe population elobi. Bino mo boyoki. Bien sûr, lelo balakisaka mutu ndenge ya koloba mbisi, ndenge ya kopeshe. Mais exacte que opesa mutu chaque jour oko luka pe mo situation mo boye mo montant mo boye okangi otindi koto na kin mutu seulement commerce de façon que à se retrouver pour lobby maladie pezalaka liwa pezalaka lelo o soki mutu akufi abeli exacte que batela ka bino na poto po passer et partout crise eza mondiale ezaka awate na Congo te na pesi mbote ya trop na Christian Disu number 1 David Olito na bosani yo te na pesi mbote ya trop Fleury Balé Kombo ce grand frère propre kuna na kati à Londres na bosani yo te Paul ambassadeur na bosani yo te na pesi merci à trop Fabrice Balita yo kuna na kati à Londres kokasa te ko Mariam o Congo Lokole ba bosani yo te Fabrice Malita tozaka toujours na pointe côté na autorisé na kokaka toujours ozaka kande na lobakande yo nde ozakaka na pesi bino nyonso mbote Laetitia Bisengo, petite terre propre, Godé Bisengo, petite terre propre. Natende bilonyo so mbote, Godé Nsikisa, Laetitia Bisengo, Godé Bisengo, bilo misach. Afesi bilonyo so mbote, tomona imbalasima na reportage mususu. Merci.